lettre K. Bana Congo, il y a lettre K. Balobi, biso ba Congolais n'a besoin de prononcer. Pour l'année, à chaque instant, à chaque tour, chaque heure, quand tu retournes la communauté internationale, toute la communauté internationale, toute la communauté internationale, n'a besoin de prononcer. Alors, la Série tout il y a pour comprendre les solos à Congo. Bote ba ndeko batali pe balandi ya solo ndenge boyoki pe ndenge boyebi oyo ezali émission na bino mongongo mosusu ya ngonga. Mongongo mosusu ya ngonga ezali kotalisa nini? Tongeka koyeba ete ngonga na ngonga ezalaka na moto esadresaka epai na ye pe oyo ya kososolaka ngonga nini yango ebeti pona tina nini yango wana napepelaki ete tobenga mongongo mosusu ya ngonga. Lelo yo bokoyoka mongongo mosusu na nzela na ndeko na biso azali ngonza munene ya religion africaine vuvamu tozali pe na mabele ya religion africaine vuvamu na kombo ya papa Lobola ba Elondo lo Ilondo azali pembeni na ngabo moniye donc inano kopesa mbote ngunza mbote tata igulu mbote bandeko balandi obisika biso bino bozwana ya solo tata Lobola ya mbote tokota kati na masolo na biso na yelaki nazali na motuna moko oyo bandeko na biso ya mikili na poto bazali pe na ba ramification un peu partout bazali komituna balobi ete pona bango bazali bana Congo balobi ete pona bango Congo na biso nano ezwa lipanda pona bango pona papa Lobola en tant que ngunza ya religion africaine femme yo kokiko ya nola bango ndenge nini matondo mingi tata na biso igulu matondo na bino bandeko balandi nde bana wana ya nzila Congo bazwami o mikili ya poto bakei kososola ete tozwi lipanda te pamba te bakei na mikili ya poto nzoka awa na kati ya mabele mabiso tango bazali konganga na mongongo oyo epesameli ete ekoba misala ya mfumu Kimbangu bakokaki kondima yango te tango nasongi nzila mfumu kusu azali koloba ete te tobunda pona bonsomi bwa mabele mabiso bango bakokaki kondima yango te kasi lokola bakei kovanda na poto nde bakei kososola ete tozwi nano lipanda te pe esengeli tobunda pona lipanda na biso maye manso mazali koleka awa na kati ya mokili mwa biso mwa lelo ezali kaka ete po tozwi lipanda te pe esengeli tobunda na tina na lipanda liyango pote tokoka koloba ete biso tozali bato kasi ya pasi ezali kaka ete moto mwindo azali kososola te ete azali na kati ya boumbu ya mundele ayebi te ete azali na kati ya monyololo ezali lokola mbisi oyo tomonaka na aquarium kuna na kati ya aquarium batieli ebile nyonso azali kuna azali kobota pe kuna nyonso na nyonso nzoka azali na kati ya boloko kasi azali koyeba te tala lolenge moto mundu azali kososola ezali te tozali nanu batu te biso batu mundu tozali biloko ya mundele nde yango bandeko baki kososola yango na poto awa basosoli yango te voilà batondo mingi tata Lobola na oyo lobi kasi tata Lobola tozali na kokamba tozali kati na boombo ya bandeko na biso mindele mais nzoka nde soki totali lelo yo bato bazali kokamba biso bazali na loposo lokola biso bato bazali kokamba biso na biso nyonso ndenge tozali boye chaque le 30 juin tosalaka milulu fete kolia komela mpona ntina na mokolo wana tomonaka meme mokonzi na biso ya religion africaine bainvitaka ye mpe ya bamanifestation minene ya le 30 juin oyo etalisi bonsomi ya mboka siko na ntango wana bandeko na biso ya poso moyindo oyo baza kokamba biso yo en tant que vuvamu religion africaine baza kokamba biso na stati nini parce que toza nano lipanda te bandeko ya poso pembe te bakonzi na biso oyo bafetaka le 30 juin na esengo na badefile salemi bato balati bilamba est-ce que baza ko gérer biso na eteni nini parce que tozana na bonsomi te baza na stati nini mindele na kati ya masese ya mboka na bango na masese na bango ya lopoto baza na lisese moko baloba boye la meilleure façon de séquestrer un homme consiste à s'arranger à ce qu'il se séquestre lui-même lolenge ya malamu
ya konyokola mutu to pe ya kotia na bo to pe ya kokamba ye na kati ya boumbu ezali kosala ete ye moko amikamba na kati ya boumbu yango. Est-ce que c'est sur la biso? Voilà. Donc la meilleure façon de séquestrer un homme consiste à l'amener à ce qu'il se séquestre lui-même. Donc l'autosécrétion. Voilà. Okay. Donc Mundele Azamayele. Mundele amona qui était sort qui a continué kaka kovanda na mabele na biso awa. Makambo ndenge le kaki na 4 janvier moto mwindo aboy komona ye. Alors lokola pe abeta moto mwindo chicote. Lokola nyokola moto mwindo mikolo ebele. Alors moto mwindo a développé des mécanismes d'autodéfense pour que à se défendre a kolingalisha ce ko supporter Mundele te. Alors Mundele amoni ke ceux qui na continuer ko kambaye na boumbu kaka ndenge na zali na vandi na yeboye e ko simba te. Nde azwaki mayele na lobi te tikana former ba mindele ndombe. Donc mindele mosusu kasi loposo mwindo oyo bakozala manipuler na biso. Donc bango bazali bakozala bao babengi na lopoto ba marionnette. Omoni ndenge biloko moko boye ba petit batambola kana yango abina kayo asepelisaka ko asepelisaka bato. Donc babenga kango na lopoto marionnette. Ndenge azo bina wana ndenge bazo binisa ye nzoka bazo bina yete ye mokazo bina te. Voilà ça lo ya ça asali voilà. Donc nde wana bato bazali kokamba biso awa ezali bango te tata bango moko bazali ba prisonnier bakambemi bango moko nde wana ezosala ete lokola bango bakambemi bakosala biso maye bakambi na bango bazosenga na bango. Donc ezali lokola yango total saka bandeko ete ezali pasi pe mawa na tango mosusu bolobi te mokonzambo kasali boye te ministre asali boye mais bato wana koloba marionnette wana basalisi ye boye marionnette wana basalisi ye boye. Donc ba marionnette na biso donc bango moko ba victime ba prisonnier bazali na kati ya boloko ko s'attaquer na bango ezali lokola ozali ko s'attaquer na capitaine général ba ignorant ye moko capitaine général non capitaine général oyo apesa kabiso lutu mibale ya madesu na kati ya prison oyo apesa kabiso ndambo moko ya lipa. Mais pourquoi s'attaquer à lui? Il y a mon copain azul qualité. Il n'est pas prisonnier. Donc la meilleure façon, il y a que ça les alliés qu'on s'attaquer na les tortionnaires. Bato oyo bakangi bino na prison na bino na capitaine général na bino. Papa lobola na ipa wana nde na moni ki tumbezali makasi. Parce que ba créer flou mokombo. Moni boy ande konanga. Mais ndeko na yo na poso mais bazo salisa ye misala. Ce que religion africaine vous vend ezali na mabongisi nini vis-à-vis na mindele ndombe. Pamba te uti kolobela biso wa role ya mindele ndombe. Matondo mingi tata Ibulu religion vous vend ezali prêté. Ya kosala une guerre de religion contre mindele ndombe. Ya mindele ndombe. Contre non pas biso tozo mona penza mindele ndombe wala to mona ba mindele ndombe donc tozo tala kutu bango biso tozo mona bato bazo manipuler bango. OK. Alors siko tozali prêter ya kosa la guerre contre mindele parce que ba développer ba tactique offensive ya makasi donc bazana nuisance bazana puissance et de nuisance moko ya makasi oyo ba ko régler contre bango na tata moké. Alors si koyo biso problème na biso ezali tout simplement mission oyo mfumuku soit joué ezali tout simplement mission de sensibilisation. Donc mission ya côté ya baindo que l'arme la plus puissante oyo tokoki kosuki sa mondele ezali éveil de conscience. Koyeba kososola lokola bandeko na bakena poto ba comprendre que tozali na kati ya prison soki baindo nyonso awa na Kinshasa ba comprendre que non bato bazo kamba biso bazali ba responsable ya pasi na biso te mais ba responsable ya pasi na biso c'est bato bazo manipuler bango ba mettre na bango. Alors ba kotika ko attaquer ba gouvernant ba kotika ko attaquer ba ko attaquer directement la cause ça lokola motozo bela malaria sikoyo na sikozo wa kinini oyo kolongola bokono virus to pe microbe wana yom chaque matin on melaka kaka nini oyo nini babenga kango nini oyo esilisaka fièvre wana nini
Novalgine par exemple. Novalgine par exemple, vous voyez. Donc Novalgine, les raisons mais la yango est sur ça fièvre, mais fièvre est aussi parce que ou attaquer conséquences. Fièvre est ali conséquences. Mais il y a maladie moko cause est ali malaria. Alors autant attaquer malaria que ou attaquer ni fièvre. Voilà donc mission ya un sonyazi la mfumuku so ezali à sensibiliser bato mwindo batika comment na emoneli bango bazana ngo batika pour attaquer bandeko na bango baindo oyo bazali tout simplement manipuler na mindele. Alors mokolo moto moindo même la moitié de la population noire tiens va comprendre le message oyo ya religion futuka tata igulu okozonga lisusu te kotuna ngambi tuna okozonga te parce que à ce moment là nous serons déjà un pays développé. Matondo mingi tata lobola na likambo oti kolobela biso etiniso okanisa maye mfumu mbuluzi kibango alobaki soki tolingi tosala ya minene il faut nano to atteindre maturité spirituelle. Balebelo zali kozonga la conscience même le religion africaine azako beta sete pour na éveil de conscience. Ngai na tuna papa est-ce que na mokolo mwa lelo to si to atteindre maturité spirituelle poto zela esengo to moniko na kanisa noti ko yanuna na mutuna wana pamba te natalisa ki yo ete mokolo to kozwa ne fût-ce que la moitié de la population na biso va comprendre makambo oyo tata igulu okoya lisusu te kosala na ngai wana lobi ya solo na comprendre c'est quoi papa lobola to bozali ko proposer mapongisi nini oyo bozali na yango poto zala na vitesse parce que pas c'est l'équipe tozala na vitesse pour nous atteindre ngonga oyo na kokoya susute ko poser au bakisi parce que nous allons déjà na comprendre c'est ça. Donc pour que toi atteindre vitesse de croisière ya makambo oyo nzela ya beaucoup c'est makasi oyo ebongisa mina na religion africaine vous na religion africaine bon oyo ebongisa mina mokili ya molimo na mpemba kalunga mokili ya molimo na biso ezali ko récupérer ba acteur politique donc ba kambimboka ba vendre la bonzambe oyo donc pour récupérer ba marionnette voilà comme ça nano bango ba c'est que za ba marionnette amoni tata igula bandiko sosola ba koma bato aussi au sosoli déjà donc ba marionnette wana soki to récupérer bango ne c'est que tout ça la bango guerre to limbolela bango ke ba comprendre ceux qui bango ba comprendre ba ko travailler engebene makanisa mokili ya molimo na biso donc ba kozala non plus ba exécutant ya batu na bango bien que c'est un danger libéré bazo boma ba mutalumu ba buze kabila ba Kwame Nkrumah ba Sékou-Touré ba Steve Biko ba liste za mulai zali mulai ba boma kabango mais pour le moment mokili ya molimo ezali na pouvoir ya ko protéger bango nde yango tozo talisa bango ki ba comprendre. Alors ceux qui va comprendre bango nde ba kozala siko ba acteur ba kozala lokola ba naloba nini ba évangéliste ya makambo oyo bango là c'est bango ba ko ba évangéliste ya makambo lokola ba balanda ka bango mingi lokola pe bazali na mission pe bazaba konzi lokola pe bazaba konzi donc c'est cycle court de tozo kende. Alors pour Nakaya RDC c'est déjà un acquis pambaté oyebi que président Kabila Kabange pour ne citer que son exemple azali derrière Yaki Mpavita, derrière Mfumu Kimbangu, derrière Mbuta Lumumba, un peu derrière Papa Nabiso Kizenga, Oyo, Azalaka peu chrétienté. Voilà. Azalaka chrétienté. Voilà. Ce que yo tata lobola to zali nano ko kendepe na makambo yo Italie bituma munene oyo religion africaine nazela na bakoko zali ko munda ono Italie contentieux. Il se peut que contentieux moko ezali entre ba Belge na biso mais religion africaine déjà na balinette ya komona yango pende a initié déjà processus moko boye soit disant ya soit il y a indemnisation moko boye mais pas toi ça comprendre dans bien té limbo la biso dans peu de temps ezali nini en fait par après na ko so mutuna par rapport na limbo la sur le contentieux oui biso na banal te cotation yo ya mikando yo mfumu kusu zala panda na ngola komaki tuzola ndambe babuku totangi eza kosenga ba restituer biloko moko boye ba futa ba biloko moko boye yondo yebi yango malamba sozali na kati ya zulu matano mingi tata igulu contentieux belgo congolaise ezali que mutu ayei epai na yo ayei eloko te
aye akuti yo na kati ya bomengo na yo ayebisi yo ke non banzete ya malala oyo nyonso tu ya yo alobi ekomi ya ye sikoyo afuti yo mbongo o matalikolo obanda kobukela ye nzete na yo asombi yango te mais apesi yo mbongo o matamata likolo obukela ye siko azwi nzete wana osasosola yango azwi manga nyonso tu wana atietie yango na milangi atietie yango na milangi sikoyo aye atekeli yo yango lisusu atekeli yo yango yo momatimbi nzete afuti yo te ndenge omati nzete ya yo et puis aye kotekela yo lisusu osombi sikoyo lere ye akei mboka na ye alobi ete tala natiki izine awa ya ngai batekelaka ngai nzete na ngai misolo nyonso tu ya ngai otindelaka ngai misolo ya ngai sikoyo na tango moko boye yo lobi te awa nazokoka lisusu te moto oyo mpe aleki koescroke ngai makasi nakondima yango lisusu te nde okomi kosenga tata ye sikoyo eza ndenge nini toyokana nzete koya ngai omatisi ngai likolo ofuti ngai te sikoyo na opesi ngai oyo ngai na matelaki yo likolo me nzete nango ofuti yango te mpe malala nango okomi kotekela ngai sikoyo na mbongo nazwaka natindela yo epuis mosala yango osali yango plus de 50 ans osali yango plus de 50 ans alors sikoyo toza wapi nde masolo ya biso na baberge yango wana na basociété surtout basali bajekamine banini nyonso na nyonso esali que il faut totala olingi nini ya kosala. Pour le cas de la France bazali na oyo babengi la dette coloniale. France na ba pays nyonso oyo ye a colonisé asengaka bango bafuta la dette coloniale que parce que totongaki banda ko ya bango ya ba société na bango oyo banaki ko exploiter biso alobi ke ba pays nyonso Brazzaville, République centrafricaine, Cameroun, Sénégal, ils payent la colonie française nyonso toutes les colonies françaises bafuta la dette coloniale. Et basaleli bango ndenge nini basaleli bango na mbongo ya colonisation France CFA elakisi colonie française d'Afrique colonie française d'Afrique donc les francs des colonies françaises d'Afrique mbongo wana basalaka yango na France et la France gagne par an 500 milliards de dollars à travers le système wana 500 milliards de dollars à travers le système wana et puis na kati ya mbongo wana bazali ko récupérer la dette coloniale sur place parce que bango batu bazo garder le 80% de l'économie des pays colonisés. Donc trésor nenge Brazzaville bazali bazana trésor public était trésor public na bango ezali Banque de France le trésor français bazo contrôler monnaie bazo contrôler donc Brazzaville bazaka 20% ya mbongo na bango ezo revenir soki siko Brazzaville balingi basenga mbongo basala makambo na bango ali bakomeli banque ya France nde a libéré na banque na est-ce que so donc nyonso wana alors biso wa lokolo ezali mboka ya mfumu kimbangu ba système wana te wana ekote pa na biso te mais la Belgique nous doit Belgique a devoir les biso mbongo ya ebele à partir ya contentieux donc ba exploiter mboka na biso pendant 80 ans na balolenge onga na talisio wana nde yango moni Nelson Nzela mfumu kusu azo koma mikanda ke il faut totana makambo wana siko mindele bazotia lofundu ndenge bazotia lofundu siko pelo toyebisi mokili ya molimo na biso mindele babi kopesa biso mbongo na biso soki babi kopesa biso mbongo na biso oyo banglais balobaka wait and see totalaka nini tata lobola matondo mingi tata kasi okoyeba ete ba haïtien bazaki na même démarche lokola bino kasi batunaki na moko ya mokonzi ya Afrika Abdoulaye Wade pona tina ya mbongo nini basengeli bapesa na ba haïtien en guise ya makambo nyonso elekaki ya esclavage ya lobaki non kopesa mbongo te botongane ba monument bofungola basali XY à gauche à droite mais mbongo te ba haïtien bazalaki blessé parce que na ngambo na biso lelo yo mouvement religion mouvement africaine mouvement nde ezali kaka kobeta bikobunda bitumba oyo
alors que diaspora azali l'État azali pour nini bo associer bango te pour makambo za la makati on a conscience collective pas du tout nakati ya Haïti professeur Omotunde c'est un haïtien azobunda na balolenge ya sombo au contraire awa visiblement ça vous va moi les avouements mon nyanzila moto azobunda à travers le monde ça ko na Cameroun ba professeur Mbong Masong Basong bazobunda ba professeur Mbelek na Sénégal batu bazobunda bien que bazo salela yango na moi balolenge moko mais ça dit ça quoi apporter un grand bazobunda makasi d'ailleurs il y a toute une organisation pour ça bengi yango afrocentricité internationale oyo batu baza lokola batanga nsiku epai ya Nelson Nyanzila bazaka ko marcher na démarche même ndengo moni Nelson Nyanzila zo sala awa ndenge bango bazali babengi bango afrocentricité internationale donc bazama kasima mundela komina suka tata pour dire que c'est le moment mais c'est le moment mundela donc amata akita donc tosoke donc mon kolo makambo oyo tu Nelson Nyanzila so terre na vuvam mon kolo yango ekobalana na bato malheureusement parce que awa bato mayele basate na RDC basate université eza ko université zate atatatika no bendilinga mindondo université ngana ke ko sala na ipene na 5 ans ba pesa ngal diplôme ya licencié en français diplôme pola siko licencié en tata yo moko diplôme ba pesa ngal diplôme licencié en français en chiluba ou en swahili siko mundele mokolini ya ko ya kotanga awa ba pesa ye diplôme en swahili. On comprend. De français en gros, chinois, so galingia ya awa, à kotanga français après 6 mois, aye du français. Si quoi on aille, bazwanga bon moi na nyon, son aipene mbula moto ba, donc ba pesa un diplôme en français, ba conjugaison, ba bozo, ba na même kule kisalaka mutu tangu te. Bo na sana kanda makasi na ba. On se passe le diplôme ngo. Na sala la kayango te ngana zangunza, na sala lango ni do na za déjà ngunza, donc le diplôme ezangati. Donc alors donc pour te dire que awa université ezalite moko to ko université donc comme on a bozo ba oyote il y a bozo ba oyote surtout ko ça d'être tout ça la université na biso ya sika to zali na bité na biso alors bande ko on appelle il y a afrocentricité internationale na batu ya mayelo bazwami na ba Cameroun na ndambo pe bazali awa to boza déjà en intelligence en connexion nous sommes des gens en parfaite connexion siko bango ba savant congolais pe bazali ebele mais ça ko s'exprimer parce que mboke so sponsorisé bangote parce que congolais bazali so ko mais quelque part ça doit être votre faute il faut quoi associer mboka vous allez sous le haut patronage non mais tout ça là va démarche ndenge nini les londe to bandi kokoto mo bato lokola ndeko mulumba Freddy ou azali DG adjoint il y a RTNC lelo voilà les savants déjà ba savants il y a comprendre déjà à comprendre embrasser bazali moi ebele na kotanga bango to ba mususu to kobomba bango pona Bona sekele milimo mabe etambola côté na bangote donc alors voilà to comme na ko chiter en résumé pour lever la biso nini na 2 minutes pour to chiter matono mingi tata ikulu ndenge obengi biso to sepeli makasi na émission pesi biso mbano ya bosololi na bino esengo umitema toko senga kaka na bandeko balandi biso ete boko kako comprendre que tozali penza ba aventurier te tozali ba papa ya bana to uti bikolo musika to ye na kati etumba oyo ndenge bandeko mususu bazokanisa ke ezali makambo ya bakongo ezali makambo ya bakongo te ngao nazolo banazali mongala comprendre alors sikoyo ezali makambo ya benako eza makambo ya baindo bandombe bato baindo nyonso alors bomeka kotala bino bakristo bolobaka ete soki nzambe na yo asali te meka oyo yange balobaka ndenge wana sikoyo biso tozotuna bino tovanda na yesu awa mbula na mbula lelo yesu mbula kama mitano pasi na pasi mundele kaka komata biso kaka kokita ye mindele bato baliaka mbuma wana ipare mbuma moko mindele baliaka biso bato mundo tokoma kofuta masumu ndenge nini biso bato mundo tofuta masumu oyo ya mbuma mundele aliaka ndenge biso tokindofuta masumu ya mbuma mundele aliaka
donc osomona bamakambo yango nyonso tu wana o donc mutu moko ayaki awa akoma nzambe azalaka mandefu molai boye mundele moko boye o abala te me nzambe apesa ye nzoto ya kimobali mais tout ça baaventure nyonso tu wana yesu na bango wana ngangela ye na butu nakutana na ye na butu na ngangela ye alors aza na ye nzambe te po soki azalaka nzambe mbele biso bamosusu oyo tozali te donc abo comprendre ke baaventure wana ya mindele bayela bino oyo basoi disant jésus wana aza nzambe te soki azalaka nzambe botala elongi na nga malamu kanga yango malamu kende koyebisa yesu ke mutu otomona ye na émission oyo ekoya te azwa pema na ye donc omoni sikoyo aokoka te mpo na si na ngangela ye na butu ya solo bandeko batali mpe balandi tokomi na suka tobandaki na esengo tosukisi na esengo boyoki ngonga mongongo ya ngongo papa lobola apesi yazali ngunza ya religion africaine vuvamu oyo lelo oyo ezali komata se komata biso pe na nguya ya bakoko tokozanga te komanda boya sima na bino bangunza kotuna bino kuna tina bofongola mokili et comprendre po elanda bino na kati na bitumba oyo bozali kobunda matondo mingi tata igulu kimia ya bakoko ezala na yo fumu kimbangu yala kayala batu na nzambe na bango na bokoko na bango yesu atikala kuna zonga kota yake pa mindele maome akende pa ya barabe buda akende pa basatik biso na fumu kimbangu yala kayala kimia ya bakoko ezala na yo à chaque instant, à chaque tour, chaque heure, tu retournes la communauté internationale. Tous la communauté internationale. Toute la communauté internationale. N'a besoin de prononcer. Alors, la série tout le monde pour comprendre les solos à Congo.